Kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga. Kombo na yo elonga Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo, kombo na yo esengo nanga, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Namo na yo, Yesue, namo na yo, Yesue, namo na yo. Nasimba yo, Yesue, nasimba yo, Yesue, nasimba, nayako kanina yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, ngombora Yesu kum,
nakokani na yo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, kombo na Yesu kumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de vie. Alléluia, alléluia, amen, alléluia. Alléluia, kombo na Yesu kuma, nakokani na yo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombo na Yesu kuma. Alléluia, Hosanna, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, sunga kokama, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, masungi nanga, alléluia, nanana, alléluia, nabelelio, alléluia, nanana, alléluia, natongo, alléluia, nanana, alléluia, nanana, Hosanna, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, nakumisio, alléluia, natongo, alléluia, nabelelio, alléluia, natongo, alléluia, kita yosala, alléluia, Hosanna, alléluia, mosungi nangai, alléluia, zanana, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, zanana, alléluia, tobelelio, alléluia, kita yosala, alléluia, zanana, alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, oyo pesinga na tongo lelo. Papa, pour un jour de plus, oyo pesinga na tongo lelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez voir? Alléluia. Kolanda te pongi a tongo, kolanda te bolengo a tongo. Tu adoré, oya asali, oya sali komona na oya sali komona na te. Le roi de rois, le Seigneur de Seigneur, Nzambe abomoyi nanga, Nzambe ozali kolinga ete ngai na zala, na bomoyi, na tongo, alléluia, alléluia papa, alléluia bien-aimé, kumisa epe na bambula oyo nyonso wana okokisi wana, ebele bakomi na mbula wana te, kombo na Yesu ekumama. Kombo na Yesu esange la mana tongo, alléluia, élevons Jésus, bénissons son Saint-Nom. Zambo abateli biso, to bandi kokende na suka mbula, yende mutu azali kobatela biso, bayeto bandaki na bango mbula, oyo 2021, bakomiti na suka te ndeko nanga, yango tozo kumisa ye, sanjola ye, na tongo, alléluia, Nzambe munene, Nzambe aboma, alléluia, Nzambe wakabeli biso, journée malamu, alléluia, tola muki, naza na pema, tango ke tozana na pema, to kumisa ye, Père de gloire. Je t'aime, Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai. Alléluia, toi, ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, tu es le rocher qui me sert d'asile. Alléluia, na pambolio, na tongo, alléluia. Tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, j'exalterai toujours ton nom. Kombo mon santo, kombo mon nene, kombo eleki ba kombo nyonso. Tango to kumisa na tongo alelo. Bien-aimé, malobe zanga yo te pona ko adorer asali ya minene. Mo bateli malam soki abateli te, mo batela ko batela sepamba. Ezali ba kufite ba koki kokumisa ye. Alléluia, mon âme, que mon âme t'adore, Seigneur. Et mon âme adore l'Éternel. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. Alléluia, tout ce qui est à moi. Alléluia, bénisse ton Saint-Nom, Seigneur.
que tout ce qui est à moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Seigneur. Merci pour la tongo bala. Merci pour te jaline zambe. Merci pour te jaline zambe la bomba. Merci papa pour l'angolo oya kodenga. Et Seigneur notre Dieu, naya kobelema. Et libosona bien aimé ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Afin que gloire ensemble et quitte. Alléluia, papa, tous à la vie sur mon côté. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Au règne katina bon na biso. Au règne katina mayanga di oh papa. Au règne na prière oh ya tongo oh papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa na bandako na biso na bomo na biso. Élevé kombo la yo. Papa na kotombo la susu nai. Elikia nanga. Ozali nsambe ya bomo nanga. Na pamboli yo papa. Na kumisi monene na yo. Na tongo alelo. Ola manso yeri. Kosala na butu alelo. Ozala kimo bateli nangai papa. Etango bayaki ete bafi nangai papa. Yonde mutu obundeli ngai bitumba. O misu nangai monite. Alléluia nsambo. Kumama na yo. Merci papa pour la santé madame. Merci Seigneur pour la moula mobimba. Kobatele obateli ngai bien-aimé. Tobali kotika moi tango etikali novembre on a décembre. Totiki yango na maboko na nzambe te papa. Lolenge obateli biso. Nga Seigneur utana ebandela mbula. Papa na tango etikali. Kwete tosi sambula o. Zala toujours mo bateli na biso. Eh papa zala mo bundeli na biso. O bundela biso bitumba nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur to comme un moment où que monde ya ténèbres ezali en colère contre nous. Yango telema na prière. Et dékolanga. Etikete oyeba komatisa niveau na yo ya prière, niveau ya adoration et matin. Alléluia, zambo oyo apa mo bateli malam. Alléluia, salut du colon PC. Au salut, salut komonana. Nous allons komonana te. Que toute la gloire te revienne. À toi la gloire, à toi la magnificence, à toi la splendeur, à toi l'honneur. Pour des siècles et des siècles. Mon côté, combo sous spécialité. Oye pesa mele biso. Oye biso tobi kanango. Kaka combo na iso ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Combo sous spécialité. Kaka combo na yo. Tango toyeko tombo la kombo oyo na tongo lelo dekolanga toyeko kota na mystère ya tongo na tongo ezali ete moma oye azali tango nde na tango yango banda ko glisse maloba ete papa kanisa ngai papa kota makambo na ngai papa bundela ngai papa longisa ngai papa yanola ngai papa namona situation na ngai kochanger papa na tambola pe la tête haute. Alléluia papa, alléluia Seigneur notre Dieu. Etala nyonso oyo mungu na sala biso na kati ya libota etala vie na ngai papa ndeko na ngai node toyebi situation na yo alobi ete na tongo azali koya azomona motu te yango telema totelema na tongo tokombattre bolembu paresi ya tongo tokombattre yango. Alléluia loba azali wana na tongo mystère yango ezali ke yende aye atelemi sikoyo loba bien-aimé dans le Seigneur mukanda na yo ebima libala na yo ebima au nom de Jésus. Na été en tant que mosali na ye atosaka asalaka pe maloba ya basali na ye basheni nyonso ekangi yo ekweya au nom de Jésus-Christ. Alléluia loboko na nzambe ebikisa yo na maladi wana omona monene na nzambe kati na bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus, Papa to pambolio. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce au accordé biso. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Amen. Acclamons le Seigneur ce matin. Toko kiko silisa. Kito oyo adoration te sanke toyoka maloba na nzambe yango nde totelema toyoka maloba na nzambe yango nde maloba na nzambe esunga biso yango nde ntango tokoyoka maloba na nzambe tokotika journée na biso na maboko na nzambe epe tokoannule nyonso oyo mongola asali na butu ya lelo tokoannule yango au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na tongo alelo, na pesibino mote, na kombo, na Yesu Masia, et tokutani boye, un jour de plus dans nos vies, bien-aimé dans le Seigneur, et zalingolu kote pa inanzambe,
ndenge nalobaka yango ntango nyonso ke ezali mise à jour ya nzambe yango nde soki asali yango te yaya yango nde ozomona ebele ke alali alamuki te me yo na ngai tolamuki osali shwa malamu bien aimé dans le Seigneur bundisa pongi oye otelemi po ete na tongo ya lelo tobondela bien aimé dans le Seigneur toadore na mystère ya tongo elingi koloba tongo ye nde moto azali koya koluka biso azali wana yango nde tongo toyaka na madoléance na biso le reste ya ntango tokota na bitumba bien aimé dans le Seigneur tobandi kopusana na suka ya mbula yango nde ekomi baperiode ya baaction de grâce yango nde tobondela toremercie nzambe dans toutes les circonstances de nos vies na makambo nyonso esalemi na bomoi na biso ezala ya mabe ezala ya malamu yango nde tokumisa ye. Soyons reconnaissants envers notre Dieu bien-aimé dans le Seigneur tozala na reconnaissance epai na nzambe oyo na tongo ya lelo ezali wa bino mote Philippe nazali wana bien-aimé dans le Seigneur ete toadore nzambe tobénir mpe journée na biso me tokoki kosilisa adoration oyo boye te sans ke totanga maloba na nzambe yango nde tokotanga maloba na nzambe ntango tokotanga yango tokokondane nyonso esalemi na butu yango tolakisa bino ndenge nini baorientaka priere ya tongo oadore nzambe na yo okosi barekete na yo mpe odétruire nyonso bandoto babe oloti mpe otiki journée na yo na maboko na nzambe tozobondela mpe tozoyekola yango tiki bana na yo tiki mobali na yo tiki vi na yo nyonso na maboko na nzambe po ete ebele ya makambo tomonaka ezosalema na moi ezali basentence oyo ese ekangama na butu na monde na bango wana yango nde bien aimé dans le Seigneur esengeli biso todevansaka bango afin que tovivre une vie heureuse yango nde combat spirituel ekotikala kosila te délivrance ezali ke obandaki kobota te okangola maboko efungwami esili obandi kobota obandaki kobela obiki mais combat spirituel l'ennemi ne nous laissera pas la tâche est facile il nous combattra toujours bien-aimé dans le Seigneur yangwana bien-aimé dans le Seigneur tobondelaka ntango nyonso priere ya tongo ezali priere ya kozanga te ndeko na nga ezali moma moko oke présence nzambe ezalaka mpenza manifeste yango kozanga te me na tongo ya lelo bien-aimé dans le Seigneur nazosenga soki nano sabone te osabone na yo soki nano like te ndenge tosi tobandi priere boye like na yo ndeko bopartage tokoma une grande armée pour notre Dieu me na tongo ya lelo tokotanga maloba na nzambe na mokanda ya psaume chapitre 71 bien-aimé dans le Seigneur maloba na nzambe elobi boye Psaume 71 verset 1 tina 3 Éternel, je cherche en toi mon refuge, que jamais je ne sois confondu. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile, où je puisse toujours me retirer. Tu as résolu de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Éternel, nazali koluka refuge na ngai, nazali koluka asile na ngai. Epai na yo, papa, nazala confondu te, nazala confus te, papa. Mais oyokela ngai na justice na yo, bikisa ngai, kangola ngai. Papa, yokela losambo na ngai. Secours-moi, oh mon Dieu, incline vers moi ton oreille. Et Nikoloba, que écoute-moi, exauce-moi. Sois pour moi un rocher qui me sert d'asile. Bien-aimé, ezali pe prière, parole oyo. Que ozala rocher na ngai, obisika ngai nazali kokende, kobombama. Place oyo ke, tango makambo ezali koya makasi, place nakende ya kobombama. Olingaki obikisa ngai, sala yango papa. Parce que ozali forteresse nanga. Yango na tonga lelo bien-aimé dans le Seigneur. Eli koloba, to fais sa confiance et pas in ensemble. To luka ba solution ya ba problème na biso et pas in ensemble. Na ba effort na biso te bien-aimé dans le Seigneur.
epai na nzambe nazoyebisa bino ntango nyonso ke neti na ntongo boye ezali bapriere ya koinvoke Dieu invoquer Dieu yango nde tozali koya kobondela ye boye yaka na bapriere ya supplication mpona baproblème na yo yaka mpe na motema na yo pesa motema na yo epai na nzambe po ete qu'est-ce que nous constatons bien aimé dans le Seigneur ebele bazali na makambo ya nzambe ke nanu bakoma nanu bana nzambe te nanu bakoma nanu bana nzambe te est-ce que so opesa motema na yo epai na nzambe nga en tant que enseignant en tant que motei il faut nazongela kaka na makambo oyo po ete oyo tozomona na baeglise lelo eglise ezali na bato oyo ke bazali batonda kaka na formalité kaka ya pamba na libanda kaka na forme kaka nde mutu ezolakisaki aza ya nzambe mais devant des situations il devient faible ou bien akolakisa nature oyo azali yango nde bapriere na biso ezali inefficace mais awa ezali priere ya bato oyo basi bandimela mutu oyo azali ke deja ya nzambe mais ebele bazali kose considere ke baza ya nzambe pourtant baza ya nzambe te baza ya nzambe te koma nanu mwana nzambe nanu koma nanu mwana nzambe bien aimé dans le Seigneur yango soki okomi mwana nzambe priere na yo nzambe akoyoka yango. Quand dans Psaume 65, verset 3, il dit qu'il est le Dieu qui écoute la prière. Bien-aimé dans le Seigneur. Dans ta justice, sauve-moi. Atozali koya koluka, lisungi epai na nzambe. Délivre-moi. Nani na ba problème, na ba pasi ozanango, na ba lien nyonso ekangi yo. Naba ebele bazali nano bakangama na hotel ya famille tant que singa wana ya famille nano ekatani te yaya okozala ke banganda ko réclamer yo kaka na famille wana tant que tant susu lisu moko sala lien moko luka na vie ekanga bomo na yo naba rapport sexuel illicite otoleka na mokili ekreya balien banda kokanisa yango ko briser yango afin que prière na yo eyokane pas na nzambe. Sois pour moi Seigneur un rocher qui me sert d'asile ya solo ezalaka epai na nzambe bwaka yango epai na nzambe na ntongo ya lelo papa na mitiki na maboko na yo toyaka koluka protection na asile ya convention ya Genève toyaka koluka protection que vie na ngai ezali menacée mais vie na biso na monde ezali menacée ça la formule na yo ya asile epai na nzambe na ntongo ya lelo ke papa tala vie na ngai tala situation na ngai yo moko moto oyebi situation na yo bien aimé dans le Seigneur yango ntango tokenda na asile tokenda koloba naza poursuivi ma vie est en danger. C'est pourquoi naye c'est beau protéger nga. Zumbango na ndenge ya asile bien aimé dans le Seigneur. Que Seigneur ma vie est en danger. Tala ndenge bazali kolanda biso na ba famille na kindo kiti lelo. Yango nde tozali kosenga asile ya solo na ntongo lelo na ye kolakisa yo place ya kobwaka ngunda epai na nzambe epai na nzambe esa motema na yo loba nyonso ezali kati na yo ngunda ya solo yango wana aye epai na yo bien aimé dans le Seigneur situation na yo eumeli il faut échanger il faut tomona loboko na nzambe yango na mboko oyo biso tovandi ezalaka non tokoya koyoka yo nsima bopesa ye nano place ya kovanda bapesi nano place ya kovanda ya place ya kovanda ya lola soki bapesi yo bopesa ye nano biloko ya kolia bapesi yo nano biloko ya kolia boluka nano place ya kolala ya po ete tozoluka makambo biso moko bwaka nguda epai na nzambe na ntongo ya lelo ke Seigneur na ye epai na yo sauve-moi vie na ngai ezali malamu te yaya tozovivre kaka bamiete
tozo vivre kaka ba blocage na blocage, tozo vivre kaka ba femme de nuit, ba mari de nuit, boaka nguda epai na eke papa nazolala te. Tala problème nanga. Yango natonga lelo na ye pona lakisa yo ke bayaka epai na Nzambe oya kolakisa problème na yo. Yango de Éternel, je cherche en toi mon refuge, je cherche en toi mon asile, asile nangai, zala rocher nangai na tonga lelo. Tozo bondela bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Père de gloire, le Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre. Papa, tu es pas inayo. Mais pas inayo na tonga lelo na commission pour na parole onayo qui na tonga lelo. Que ya solo, c'est toi le rocher qui me sert d'asile. Na pesi bomo nanga e pas inayo. Ndeko nanga banda kotika ba difficulté na yo e pas ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur, tika ba difficulté na yo e pas ensemble. Que tous ces problèmes qui te rongent, qui te détruisent, oh bien-aimé dans le Seigneur, tika nango e pas ensemble. Problème nini oza nango na tongo lelo. Funda yango, loba yango epai na ye. Bien-aimé bazali ebele, bazobundisa ti lelo papa. Papa na ye koluka. Protection ya convention ya Genève te me na ye koluka. Protection ya convention céleste. Papa va protéger nga. Papa opesa nga kolia. Papa opesa nga kimia. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, on va te vendre là, beaucoup te vendre bien-aimé dans le Seigneur. Mais quand c'est un gars qui le revend dans mboka likolo, bah pesa ndako ya likolo bien-aimé dans le Seigneur. Et si lui vit bongi. Ya pesa ka bomo na yo mi kolonyo c'est pas na zambo la muki na tongo papa na pesa bomo nanga. Na pesa ba difficulté nanga. Ola muki na tongo fais-le par la foi. Papa na pesi santé na ngai tala maladie. Zambe na ngai na ye na tongo lelo. Ete obiki sanga na maladie oyo. Maladie oyo ezotumisa ngai mingi. Papa tala célibat oyo. Tala célibat oyo ezali kutu ya famille mobima. Tala ba grande sœur babala te, ba petite sœur babala te, ba cousine babala te. Tala famille na yo de toyebi yango. Yango tongo ozali koya na tongo kotala kaka ba problème kaka na yo te. Tala pe na famille. Tala pe bana ba o bazana bana baza basiba ko ba rebelle. Papa tala bana na ngai ndenge bakomi. Alléluia. Oh mi monisa au Père de gloire. Oh toucher bana ngai moko na moko. Alléluia. Va été Seigneur notre Dieu. Nazali tata. Affection ya bana o bazaka nango pona baboti. Bana bazala nango papa. O nyonso ya mabe ba semence nyonso ya mabe. Mungu na sacha kati na bana Seigneur na tongo lelo na kombo na yo lobi ke to utiliser kombo na kombo na Yesu. Na pikoli ba semence nyonso ya mabe kati na bana pe kati na ngai pe ba semence nyonso ya mabe pe na ndako na ngai semence nini. Ba prendre contact nyonso ya monde ya ténèbres. E koti kati na bombo na ngai pona ko détruire vie na ngai. Nazali kolongola yango. Au nom puissant de Jésus. Papa ngunda nanga yinde yo papa la pesi nyonso nanga tongo alelo na yepai na yo papa merci pour na maloba oyo ete ni moko na moko abana kopesa bomo na yepai na Nzambe mikolo nyonso abana pesi yo motema nanga abana za posa Seigneur ya protection naza na posa ya délivrance naza posa ya guérison papa ndeko nanga yo nde toyebi makambo na yo malamu. Alléluia, ozana posa nini? Naza posa na bala, olobi. Naza posa na bota, olobi. Tongo azalaka na aba registraka nyonso na tongo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Yango ndeko na ngai kozanga te prier ya tongo. Yaka tango nyonso tobondela. To adoraka Nzambe. Yango nde bozomona ke na tongo tozwaka tango molai ya koadore Nzambe. Soki oyebi nzembo te ndeko na ngai yo bandi koadore eka na maloba na yo ofukami ozwi attitude ya prière. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe akosepela na yo
soki oyebaka ndenge alinga banzembo nzambe oyo biso alela banzembo alela baaction de grâce adoration alela yango nde place David azwela ye yango wana yango nde apesa ye kombo l'homme selon mon cœur po David ayebaki asalela yango na banzembo yango soki mpe osali bongo na ndako na yo okomi kaka banzembo. Entretenez-vous par des cantiques, par des psaumes, par des hymnes. Po ete ezali spirituel bayebi ndenge posa nzambe yango wana alinga nde bongo ndako na yo ekomi kaka baadoration na adoration na miziki na yo wana otyaka na matoi wana ya nzambe na ya nzambe yango nde akosala ya mingi. Bien-aimé tondi kotika journée na biso na maboko na nzambe. Mais avant tout, comme d'habitude, to détruire nyonso ya monde ya ténèbres. Bandoto mabe nyonso au nom de Jésus to lati kombo na Yesu. Au nom de Jésus na effacer bandoto nyonso. Papa loboko na pe tomboma. Alléluia. Ya tongo tozo sala naye. Papa sembola loboko na yo. N'est-il pas écrit que ta main est élevée et que ta main manifeste ta puissance? Manifeste ta puissance ce matin, Seigneur. Papa, effacer nyonso, détruit au nyonso le monde éternel. Oyo ba programme na bango nyonso basali wana. Alléluia. Ekoya to pelisi moto to tumi ba agenda na bango, ba calendrier na bango. Nyonso tumba maizika na moto au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bandoto na nyonso na condamné yango, na effacer yango au nom puissant de Jésus. Alléluia. Journée na ngana maboko na yo papa. Qu'elle soit, Seigneur, une journée de joie et d'allégresse, une journée de solution, une journée de lumière, une journée d'adoration, alléluia, une journée d'action de grâce, une journée de prière, une journée de recueillement, au nom de Jésus. Alléluia, Nzambe Tata. Journée ya namona loboko na yo esala minene ya présence na yo kati na bomoi na nga. Nyonso mpona lokumu na yo. Journée ya protection, au protéger ma sainte nyonso, au protéger libota na ngai mobimba. Na kombo na Yesu Masia. Kimia na yo Nzambe accompagner moko na moko. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la piété, et pour la vie, au nom puissant de Jésus. Et les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce matin, au nom de Jésus. Nzambe oya yanola yo, Nzambe oya tambusa yo, Nzambe oya protégé biso na mukolo oya lelo. Protection na yo Nzambe, pona moko la moko kati na biso. Batre enflammé ya mouine et atteindre biso te. Mais ba plan na yo nyonso ekweya. Au nom puissant de Jésus, kaka mukano na yo et salema. Na kombo na Yesu nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, acclamons le Seigneur ce matin. Acclamons-le, bénissons son Saint-Nom. Il est digne d'être adoré. Azanabomo, Azanabomo, Abongwaniti, Azalolenge Moko, Lelo Lovipe Libela na Libela. Papa soki na yo te na nani mosusu. Alléluia. Zala nzambe na biso na mukolo oyo mobimba. Au nom puissant de Jésus. Acclamons, acclamons, acclamons très fort. Acclamons, il est vivant. Il est là ce matin. Il est là. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, Totikala Ata 2 à 3 minutes et peut-être car communiquer Nabiso est très important. Bien-aimés dans le Seigneur, désormais, chaque dimanche, enseignement biblique à partir de 17h et plus ou moins 1 heure du temps. Enseignement biblique pour l'année prêtée. Zambe azomona ki tozali détruit, tozali koko makamute pour l'année prêtée. Connaissance ezalité kati na biso. Yango de Zambe azolinga bon Zambe tokola. Yango de bien-aimé dans le Seigneur, tozangate chaque dimanche 17h ezalingo ngamala et prêté za dimanche mutunyoso ozanandako
et kokozala temps mosusu no 30 minutes 45 minutes mais tokobanda kokende nango molai makasi te soki temps mosusu molai mingi ekobanda kozala 1 heure du temps voire même temps mosusu moins de 30 minutes ndenge enseignement yango ekobanda kozalela kozanga te pesa mpe yebisa mpe bandeko mosusu ete bayebaki programme wana ekozala régulier et tous les dimanches à partir ya 17h heure ya Bruxelles ezali mpe heure ya Paris et yango nde motu nyonso bisika ozali otala décalage horaire na bino. Bien-aimés dans le Seigneur, ma coordonnée na biso nyonso ezali na se a na rubrique a ya na description yango nyonso o alingi contact si tu as un problème spirituel au contacter biso Nzambe akosunga yo to sangana ka pokwa nyonso kobanda ngoma ya 21h ti 21h30 yango nde kozanga te il s'appelle bandeko na prière au 28 là était la prière agressive du soir yaka était to bongisa terrain avant ya kolala tokoki kolala bongo te bato bakende kolala balamuka te prière ya pokwa ezali prière o ba sakanaka nango te tongo nyonso du lundi au vendredi tozali kobanda prière na biso culte ya mystère ya tongo de 7h à 7h30 mais samedi na dimanche ezali kobanda ngonga 5h30 ti 6h yaka pe okota na mystère ya tongo chaque mercredi ezali prière spéciale pona bana oya biso bana na yo oyo nano oboti te pe tozobondela mpona bato oyo ke baza na badifficulté ya kobota soki oza na ka wana obengi biso ete tosunga yo na prière donc mercredi de 21h à 21h30 toza na prière wana ya bana ezali spécial mais mercredi ya suka ya moi yango nde tozalaka na jeune yango okoti jeune na yo ti 18h 21h oye ete tokutani ndeko nanga soki ke nano sabone te sabone na yo partage tosala mosala ya nzambe babénédiction mosusu ezali conditionné na mosala ke soki ke osali yango nde nzambe apamboli yo topartage tolike bosala commentaire namona bacommentaire na bino ntango video ezali kotikala na chaîne boya bosala commentaire bopesa batémoignage nzambe akopambola yo ndeko nanga yango de oyo tozalaki nango ntango tokomi wana ndeko nanga tokomi na suka yango tokutani lisusu mokolo ya lobi dans une autre prière ya tongo ya mystère ya tongo yaka okota na mystère ya tongo ndeko nanga ete omona nzambe ndenge akochange vi na yo azoloba na tongo ke nazozela me nazomona motu te yaka okota na mystère ya tongo ntango tokomi wana tokomi na suka. Amen, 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 amen.